Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, maître Nzoubé, le maréchal. Joyeux anniversaire, Botama et l'amour. Botama et l'amour, Botama et l'amour, le maréchal maître Nzoubé. Botama et l'amour. Joyeux anniversaire maître Nzoubé, le maréchal. Rezande mukolo na yo, profitez, bina, mela, lia. Mukolango pe na sengo beta batu ebele mukolango puisque za mukolo na yo beta beta batu na ndenga liboma melo na senga kaka ke o prepare o pona jour moko eza pe komba yanga na yo pona kado o modele na robete na yo eza kado moko kitoko. Allez, joyeux anniversaire zamba bakselo susu ebele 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 apambola yo apambola pe libota na mobimba. Merci. Ciao.